Bonjour mesdames, bonjour mesdemoiselles, messieurs de partout connectés, toujours na fève, et sa humble servante Nabino Bolinga Kamingi, Marceline Mido, moto volcan Igwe de la presse congolaise. Alors, na pèsi un grand merci na bande konyonso obo azolanda biso na poko na lelo, na pèsi penza bino merci pour na rozo tant Nabino to Luka. Tomé Kamwa Kosolola, moi, Mouke Makama, communauté Rabiso. Et ça, vraiment, un grand plaisir. Il y a Rosala Lissou Souli, Bosso Nabino. T'as commis presque à la fin. Il y a 2015, Potozo Kotana, 2016. Alors, je dis un grand merci à Dieu. Na ebitenza melangana salela onini, na pesa onini, pour na souffle de vie, pour na kobunde langa bitumba, o ezalaki, na butu pera moi, nzambo bateli li bota langa mobimba, o bateli fami nangai, o bateli ba seme kirangai, o bateli ba ninga, ba kamarade, ba passeur na biso, o bateli ba tonyonso, o ba supportaka emission oyo. Yango na pesi yo vraiment un grand merci, balobi 2015. Ezalaki année abitumba makasi pona ndeko na bino mwasi Igwe de la presse bandeko balobi depuis ba journaliste ba banana Angleterre na mutu na nabundisa maloko langa ite me na pesi un grand merci pour te na bitumba nyonso onga na bundi depuis 2015 lelo tozo koma na 2016 na longi bitumba wana nyonso waouh yango na eko pesa un grand merci na Nzambe le dieu de multisystème le dieu des armées je te dis un grand merci. Tika ete gloire, louange, et zonge pa inayo au siècle de siècle. Aux alilés incomparables, l'unique en ton genre. Moko tchako kani na yon zambe, au bundeli nga bitumba, po longi si nga bitumba nyonso. Alors balobi 2016, et koza la année à repos, nazo déclaré ango po na Marceline Mido, po na kolia na banguna nangai. Tokolia na bino mesa moko, bozo tala Igwe nengeni nazo avancé, tokolia na bino. Alors, avant de commencer, vous avez la période y a ba fête. Bande kolanga na linga bino mingi surtout ba mama na linga rabino tellement makasi parce que bino nde mutu bo supporta kanga bino nde mutu bo salaka Igwe de la presse a continué toujours émission na ye peu importe ba mbonge ba vague ba nini nyonso ekoya mi pepe balobi mo pepe et simba kaka ba nzete ba etape o ekola nde mo pepe simba ka toujours alors ba mama bozala ki toujours wana. Ba mama boza tellement ebele ba ami nanga la Facebook boza tellement ebele ba mama yangleterre na ebelo konina salate un grand merci na ba mama nyonso na musala bozo sala na pesibino vraiment un grand merci pour na support na bino pour na nyonso o bozo sala pour na ndeko na bino ya mwasi alors un grand merci pe na ba papa pour na support na bino ndenge bozo supporter ngai ndenge bozo linga musala o ekende boza vraiment toujours wana ko pesa nga ba encouragement ko pesa ba remarque pour na émission o e avancer to koma niveau o to komi malgré bazo stoppé émission malgré bazo tchabakal mais émission ça continue toujours et puis batou baza toujours na Q toujours causer la mama jour kozonga et monsieur ko sala malanga qui n'a signalé que la fois passée bolimbisi makasi bobenga tetoza en direct s'il vous plaît bobenga tetoza en direct toza live na Fev TV bobenga te s'il vous plaît alors bande konenga ne sabino que samedi passé na le kaki na ben na 180 ni reboyé bi malheureusement toza ki na problème technique yango bomona ki ndeko na mino mwasi na wumela ki mwa makasi l'état ba ko connecter nga ba ki ko connecter nga na 21e minute ezaki vraiment difficile ezaki un problème technique bandeko belé tellement bolinga nga bobi mama totika ka ba TV polele poto ye beloko ni ne koleka do bondima ki pena ba télévision na bino e fanda pendant 20 minutes Pobolanda, Igwe de la presse mota volcan bande kolanga un grand merci nebelo na repesa bino te nzambe o azomona mitema na bino na bolingo bozana ngo pona emission o pona ndeko na bino pona mwana na bino pona leki na bino pona ya na bino ndako zongisela bino ya mingi alors tozana ba fête ezali next week pardon samedi oyo bande kona koleka live te pona chaîne wana na ben balobi ke live bango balekaka samedi te alors le pardon bango baleka ka période ya ba Christmas baleka live te alors botala ngai next week le 2 nde bokomona émission na ngai next week le 2 toujours na 18h30
na Ben TV et puis awa naza toujours dans naza tous les deux côtés naza côté pour naza côté oyo. Alors merci beaucoup. Alors bande koranga eloko musuna linga ki lisusu na loba na lingi na pesa ba Merry Christmas, Happy New Year na bande ko nyonso oyo ba supportant ngai de loin ou de près. Et puis, na pesi, bah, Merry Christmas dans la communauté nanga mouvement congolaise. Na pesi, Merry Christmas, Happy New Year, na mobali nanga Hakim Mido, le grand juriste. Merry Christmas, na bala nanga nyonso. Godwin, I say Merry Christmas to you, Destiny. Tremaine, Joshua, I love you so much. Merry Christmas to you. May the Lord Jesus Christ continue to bless and to protect you guys. I love you, mommy loves you so much. Alors na pesi Merry Christmas na Happy New Year na famille nanga mobimba balobi docteur Galamido belle famille nanga Merry Christmas na pesi vieux popo na Kinshasa Merry Christmas vieux popo Mido nzeta Moïse nenga na benga ka nzeta baoba Merry Christmas. Alors on a pensé pe Merry Christmas na chancelier Mido de Pitchman Barbie Merry Christmas tantine bébé Kayowa na Alix Mido Boza et Belé famille Mobimba Mido Baobaza na Belgique sœur la pensée papa ma Merry Christmas et Belé maman la ngai 11 mère 11 sœur 11 Mido ba Merry Christmas de partout bozali ba Merry Christmas na bino à ma famille que j'aime beaucoup na bani na papa oya pesanga wa botanga et mon père biologique papa Ilunga Kaseng papa je te dis bonne année je te dis bonne année meilleurs vœux joyeux Noël toutes les bonnes choses pour cette année nouvelle que mon Dieu te protège encore que mon Dieu te garde encore parce que tozana nous na besoin na yo Merry Christmas la bande kolanga nyonso pasteur David de Kasengu, na kuna les États-Unis, na pension Merry Christmas, Happy New Year, Merry Christmas, Happy New Year, na Charlie Kachama, na Jeff Punga, toute la famille ya Charlie, Merry Christmas, na on a balanyoso, Merry Christmas, na Placide Kasengu, Merry Christmas, na pasteur Agé, na Sheffield Agé Mulunda, Merry Christmas, na Bino, vraiment la lingi Bino Mingi, Merry Christmas, na bande kolioso bazola na biso, alors on a pensé Merry Christmas, Happy New Year, na Bishop, Archbishop, Pasteur Maps Nkumu, balobi ya Hermine Echoué, balobi papa, Merry Christmas na yo na maman, tika ete nzamba zala na yo, na mbula oyo, toutes les bonnes choses na mbula oyo, na pesi Happy New Year, Merry Christmas na maman Jackie Mpolo, na pesi Happy New Year, Merry Christmas, Pasteur Titi, Pasteur Nzingambote, Boza Ebele, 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 ba Merry Christmas, Pasteur Mwila, na pesi yo Merry Christmas, Happy New Year. Na pesi Pasteur Ongono, na Birmingham Papa. Na lingi yo mingi, Merry Christmas, po na ba prière na yo, ba support na yo. Bisiko zali, Merry Christmas, Happy New Year. E na ba Pasteur Nyonso, boza e bele, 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 bele. So ki na bosa ni bolimbi si makasi. Na pesi Merry Christmas, na équipe Mobimba. Weze ko travaye na nga Thierry Gondora. Merry Christmas, Happy New Year na yo. Na bosa ni te ba sponsor officiel. Ba o ba zalaki na nga. Ba bala na nga depuis Venus TV ba tika nga te bazo continue toujours na nga na pesi penza ba lobi respect makasi na boss de boss papa Frank ya New Way Extra Large ba lobi boss de boss babi Merry Christmas Happy New Year na yo na maman na famille Mobimba Mireille Ozi na pesi yo vraiment Happy New Year, Merry Christmas, na bosanite, balobi Didi Full Business, balobi Chanza Moulou, le grand, oh, na ebite na bemonani, le grand sponsor, le grand patron Didi Full Business, balobi Raïs, na pesio pena, ba Merry Christmas, ba Happy New Year, bisika bosali, ba kwe ko fungo la biso, we gonna open the line, please. If you can open the line for us. Ba tout ça bolingi bo pesa ba Merry Christmas lelo nazo offrir bino journée à lelo bo pesa ba Happy New Year ba Merry Christmas poza année sengonza ba bundeli obitumba abundeli obitumba bateli bana na yo pesa Merry Christmas Happy New Year na tambu keto za langona ba olinga mingi na pesi Merry Christmas Happy New Year na nyama ekila papa pita bisika ozali vraiment Happy New Year na yo mikolo na obengo poso etabedo so mutanya tu aselo muki na famille mobima na mama na bana Happy New Year na yo na bosanite Francine de longue jambe yo na ko bosano te ma chérie balobi de longue jambe Francine de London City Happy New Year Merry Christmas na bébé Diamond Igwe
babi bébé au hasard logo la igwe igwe à moi si na papa Joël botalaga coiffure oyo balobi de London botalanga nga bongi singai ma chérie yo na benga au cerveau bleu balobi 10 000 na ebite son benga au nani Francis de longues jambes, un grand merci Nengo Simba Ramuto et puis ma boko lopédeze à ma pamboli parce que souki na yopena et bongi si ba maman baza toujours qu'on change ba coiffure ba maman propreté ba kisa miti na 5 chaque semaine ba maman ba changer kara coiffure l'icolo à Francis de Londres Nengo zo bongi sande kono moi si vraiment happy new year bisiko za ba gros bisous nzambe vraiment abaki selo ya mingi ozo ya mingi na oezangi alors Merry Christmas, happy new year na bande konyoso o bazolanda biso balobi na bosalite michono ka happy new year merry christmas mokonza ba musicien michono ka pena happy new year babi papa ngoma leader na pesio happy new year merry christmas balobi le seul qui nous reste c'est papa na biso mbano mbenengo balobi le maréchal na pesio happy new year merry christmas bisika ozali na bosanite papa Jean René Yoto Merry Christmas Happy New Year vraiment nzamba mona bino amona bino boza ebele papa matone kimbangu balobi le grand résistant Happy New Year Merry Christmas nayo bisika ozali na mama pasi pasi matone balobi Merry Christmas Happy New Year babi mama langa Mariam ya sangisa sangisa balobi Elisa Litsuli ya 0044 Kodamboka na pesio Happy New Year. Balobi Monique Mikombe, Mikombe Monique Banda Vitesse, la belle de belle, babi moi sur Amolaï. Merry Christmas, Happy New Year, Bisiko Zali. Monique Mikombe, na bosanite. Oh, ceux qui la bosanite, vraiment la sali lissoumou. Balobi Emily Nzemba, Nzemba Emily, un grand merci, maman Emily Nzemba. Moi, si y a le sénateur, tout ce pépele Ambetolo, Yokoto Zali, ba Merry Christmas, la famille Mobimba, na support na yo. Ozala Kilago, Panda Venice TV Tilelo, on supportera toujours Igwe. Alors gros bisous, Nzambe vraiment Baxelo Mingi Bisike Zali, Ezangi, na pesi Merry Christmas. Na ba pasteur Nyoso ba osabusala bosolo la Katia Angleterre, pasteur Joshua, na pesi Merry Christmas. En tout cas, boza ebele, na pesi Merry Christmas Langai. Na Rosanne Katiama, balobi ko Rosanne Katiama, Rosanne, balobi moi c'est Gito ko Rosanne Katiama bisiko zali. Merry Christmas na Happy New Year na yo. Alors na bosanite ba Merry Christmas na nga. Ezo lelo pe ezo touche pe na bande ko nyoso o balingaranga mingi. Balobi mama na ngai place aux ali maman Elisabeth na pesi o penza Merry Christmas Happy New Year maman believe ozo landa ngai. Merry Christmas, Happy New Year. Na pesi ba pasteur Nyon, son pasteur Jérémy Banseya. Merry Christmas, Happy New Year. Balobi, Odon Pambou les dépositaires. Na pesi yo, Merry Christmas, Happy New Year. Popol Mukelenge, Balobi Popcorn, Pap. Na pesi yo, Happy New Year, Merry Christmas. Kalate Bomona, mariage yandeko na biso popol a outa ki kosala. Biso bandeko na presse, Igwe de la presse, Petokocha yango. Parce que Popol Mukelenge a sali un grand travail. Alors c'est une façon peut-être à honorer. Merry Christmas, na Beni Samba, Zidane Fikula, London, Bana London News, na pesi bino Merry Christmas, Happy New Year. Alors na bosanite na pesi Merry Christmas, Happy New Year. Na maître Baina, très très fort le judoka international. Na pesi Merry Christmas, Happy New Year, na proverbe 30-30, Bisiko Zali. Merry Christmas, Happy New Year, toutes les bonnes choses. Na Katiane, Oyo 2016, Balobi RDC, na biso Eko Zala libéré. Lelo, Pudaka, ba Merry Christmas, parce que le travail au Congo Bololo et Sali, na Katia communauté, na zana ba feedback nango, na travaillé tellement dur, c'est pas facile. Bande Kolanga Moutasa, la kabe mission, une femme mariée, Oyo, na zui beaucoup de risques. Ya ko tcha famille nanga ili boso ba critique o ya ko sa o ya lo ba boye o ya lo ba vérité mais tout ça à cause ya communauté nanga alors lelo pena na za pena vraiment na za nesemo makasi ya pesa bino ba Happy New Year ba Merry Christmas na pesi Happy New Year na Smokey Merry Christmas nayo Happy New Year na pesi na
basali nyoso nzambe bande kolanga so na bosani bolimbi simakasi basali nyoso nzambe obozola na ngala miniti oyo obolinga ngai obolinga musala oyo ekende papa na biso Ephraim papa na biso Dieudonné na pesi bino penza bandeko oyo bosangana ke pa papa na biso frère Shora Kwetu ba Merry Christmas na bino Happy New Year nzambe vraiment azala na bino Happy New Year nanga eza ko continuer na pesi vraiment Happy New Year na RDC ba camarade nanga ya Facebook na bosanite apôtre Jimananga eratakate apôtre du royaume Happy New Year na yo Merry Christmas, Pasteur Roger Viboudoulou, vraiment honorable de tous les honorables. N'apprécie Happy New Year, n'apprécie Happy New Year, Merry Christmas, na Placide Kassanda, honorable. Il y a le chemin des artistes, Happy New Year, na yo, Merry Christmas, na yo. Napesi Merry Christmas, Happy New Year, na bande konyon, sobaye, na bosani, na ko continue yango. Na Ben TV, vraiment vous êtes trop cher, très cher pour nangaï. Alors, et loko moko na lingaki na loba na 2015 oyo tozako 2016 oyo tozo kota s'il vous plaît na 2016 oyo tozako kota et loko nini vraiment to bongisi na 2016 parce que bande konanga to traverser ba moment difficile alors to lingaki et loko moko ya sika na kati ya communauté na biso o biso to koki ko sala na kati ya communauté bande ko et loko to ko sala na 2016 eza nini vraiment division ezo sunga biso te na kati ya communauté toza na problème à division njoka toza peuple moko très bien communauté na biso toza peuple moko toza kana bolingo makasi toza peuple moko tolinganaka mais tellement diable a ebaka ke peuple congolais toza peuple moko tolinganaka toza peuple moko tosunganaka aya sala nini atia siko ba division atia ba jalousie atia ba problème pona nini toza la ka divisé parce que balobi divisé pour mieux régner. Alors eza ba stratégie à diable. Alors eloko nga na kosenga na ndeko moko moko bisika bozali. Ba ndeko na ngai division ezo servir biso ne lokote. Motema mabe esungaka te. Or motema mabe ezo sala nini? Ezo sala kaka biso. Ba ndeko na nga tozo za break tozo na zo zongela bino dans une minute. À tout à l'heure. Merci beaucoup. Ngeli bino toza live badeko vraiment les loisirs sengo mingi toza na temps ya ba fête temps vraiment ya ba fête tozo traverser tozo kota na ne a sikanza mabateli biso ba misusu ebele bazana ba hôpitaux ebele bazana ba problème sérieux mais nzambe vraiment a protéger ngai na yo yango na lelo vraiment na zako senga na zo continuer ba Merry Christmas langa et puis kopé ça toujours conseil na kopé c'est loko na lobby que diable a ebi que RDC ezambo ka ya beaucoup de bonnes choses beaucoup de bénédictions toza na ba ba ki tandenge balobaka na lingala toza na diamant toza na ba or toza na babiloko nyonso donc ba matière ya talo obino boyebi toza na ngona kati ya
RDC Congo. Alors yangozo mona mboka o RDC tel mezali mboka moko beni. Diable pas salini nati kibiso tranquillité. Alingi toko ma peuple moko faible. Et loko ali bo soazo utilise nini. Monte mama be. Koyinana. Division jalousie. Division toti kangona nuna 2016. Monte mama be toti kangona 2016. Tous les peuples moko vraiment toi kana bolingo. To yambaka mutu to lingaka batu facilement, to yambaka batu facilement. Si ko pona nini biso na biso to lingana kate, pona nini biso na biso to zana ba division, ezo servir ne lo kote. Bande ko tala nano la pese exemple, nde ko nabino mwasi nenge na zalia, kosala musala na TV, me bato batele me linga banani, batata na ba, batata mi bimba, ba misu ba mi bengi baza basali na Nzambe. Si vous pouvez imaginer, vous avez un serviteur de Dieu, ma casse na kokoma balek. Do ye koutou nenge zali wana, ate akabatu pardon, mais aye bi koutou pardon yangote. Ate akabatu baza na bolingo, amour koutou azan angote, mais batwa boye, baza ba champion ya koloba ketozo bunde la Congo, baza ba champion ya ko la kisa ba passe moussousou, batwa na koutou, baza ba, ba kolabo, e ba lingi Congo te, mais yo soko lingi bisoto ye bake, yo zana motema bolingo. Banana nous collinga ndeko na yo banana nous collinga émission oyo espèce ra actualité et lobela ka makambo ebele yo nengo fani na ndako na oyo ba likambute me a partir émission oyo oyé ba yango émission ya Congo bololo et tia barrière na motute ngala za ko milieu du village na lobaki même banguna na nga ezala banguna na ngai na émission o ba koleka la bango na sina loba émission o ezaka ya communauté ezaka Marceline Midote il faut to lingana to zala la main aussi mal à la main dans la main dès qu'on a la force na biso pour moutounion son a 2016 n'est tozo banda bandes bande qu'on soit comme mimika kamote mama b keba liwe kokoza la pembe ni na yo parce que balobi nzamba za juste balobi aza l'an en colère mais tant que nzambe agisaka ezalaka vraiment ma b makasi si kamote mama b libéré bato na motema longo la jalousie ce qui que lelo za na misolote papa fongola motema na yo mama fongola motema na olobi okoma na misolo soki pe bande konanga ozo kokoleka na television te po ba moyen ezate fongola kaka motema na yo olobi okoleka na television eloko pe na kosenga na 2016 totika lokoso ya mbongo totika lokuta communauté congolaise to koma ba champion na mensonge ba mama na ba papa lokuta ezo funga bisote okomona mutu peno moni mutu aza koloba panda inerdita alati veste na cravate me na katya munokone baneko nona 5 ya makambalobi lokuta na lokuta eza malamute ezo servir biso ene lokonini parce que moni lokuta babengi satan père des mensonges ye moko nzambe abenga satan père des mensonges me moli mwa lokuta oza na katya communauté bandeko nanga ezo sunga bisote même ba pasteur okomona pasteur aza na chair azo banga kutu te azane na chair maza kobuka lokuta ba papa na nga na 2016 na sengibino ko banga nzambe e le kinyonso ko banga nzambe le kinyonso yo muto fanda ki na motema mabe na yo kozwa mibali ya batu kozwa basi ya batu stopé eza malamu te balobi hein nzamba lobi malheur ala ke la mamabe oyo ako suye li denonce mbeto alibala basui ya kayangote. Yo mutu oyo salaki makambo na 2016. Mama, papa, pardon, surtout binoba papa. Bosali désordre mingi na 2015. Bosali makambo ebele ya mabe mingi na 2015. Tobonde libino na 2016. Mutu na mutu asimba mwasi na ye. Zongisa bolingo wano zalaki na ngona mwasi na yo. Zongisa bolingo zalaki na ngona bana. Mama boteli obana ebele. Mama boteli obana kitoko. Look after bana na yo. Ba leader ya communauté bosala musala ndenge esengeli bosala musala likolo ya ba poche te balobi ba intérêt personnel te me bosala ka musala na intérêt ya communauté congolaise balobi nzambe afutaka toujours moto wazo sala musala neno netete bakosa ka nzambe te nzambe palobi je ne suis pas un homme pour mentir ni un fils de l'homme pour se repentir Dieu a dit il est toujours derrière ses paroles Nzamba lobi je suis derrière ma parole pour l'accomplir. Alors ce que Dieu te promet que zala juste lokoso ya mbongote moyibite lokutate nzamba zalaka toujours c'est ma malobane pour accomplir.
Lelo est commis, bato ba koti politique, kapo ba liambongo. Ba passer ba komi ba combattant, kapo ba zwa moyen ko liambongo. Biloko wana il faut cesser. Et loko oyo na eko partager nango. Na eko lobela mutu na ndenga mabete, na eka ka juste to partager loko la toza na kati ya communauté na biso. Alors bandeko nazo zwa bandeko langa ba ba ki boza en ligne na zwa ta mutu moko pona monito komi vraiment na suka. Oui, allô, bonjour. Bonsoir papa. Maman, comme on a un oui papa. En tout cas, dans mon matin, et l'écoute dans ma terre, va passer, passer à la piche. Merci papa. Alors, je vais vous dire, maman, si vous avez un peu de mal à vous, vous avez un peu de mal à vous. Merci papa. Je vais vous dire, Congolais a ennemi à Mboka Naye, Congolais a ennemi à peuple Naye, à Ndeko Naye. Ceux qui ont souffert dans le Congo, ils ont pour la Bissomo. En tout cas, maman, félicitations. Merci. Et puis, été à Bissoma Congolais l'an 2016. Voilà. Pour la canal à Bissou. Merci. Et moi, Congo. Merci beaucoup. Alors, Bandeko. Merci, papa. Merci papa Nangaï, Merry Christmas na famille na Ombo Bimba. Alors bandeko kande na bandaki ko ebisa bino bandeko Nangaï lokoso ya mbongo eza mabe 2016 tokota yango na bolingo linga Marceline na kolinga oso toza na ba problème o benginga esoko kokako wa prochain ngaite luka mutu o azala ka close na Marceline to fanda na table poto komi peuple moko ya suka likolo ya mutema mabe likolo ya lokuta ekoma nango feu vert e pala biso ba congolais. Alors bandeko Nangaï vraiment tokomi na suka na lingi bino mingi. Alors, moi, Ezali, t'es maître Baina et Bichet Sili, le judo international. Tosuki Siwana, Tosuki Siwana. Pasteur John Ngela, je suis désolé, boye reta. Merry Christmas, la bilo na yamba ki bapa ya malheureusement, boye reta. Na ligi bilo mingi. Pasteur John Ngela, Merry Christmas, na yona Happy New Year. Tobo sanate. Tobo sanate 2016 ezala année ya bénédiction année ya motema malamu to avancé RDC kozala libéré na kombo ya Yesu. Gros bisous. Bye bye, merci beaucoup, bye.